Bambote, bambote na bino, nga bino yeyo, na lisusu liboso na bino. Lelo, toza ko sala, soin de visage. Na wala sa nolio na sokola ke longi na ngayi. Pona, ekoma boe. Eza la boe. Naza ko laksa bino, gomaji ni na sale laka. Na maske nini, na sale laka. Après, nazo laksa bino lisusu. Gommage moko nazo sale la mikolo yo na maske mon nazo sale la mikolo yo wana ndenge za ko nettoyer longi ndenge za ko longola ba salite ne longi vraiment eza bien eza bien eza bien wana c'est parti. Kayo pesa na bandoto lelo ekoke sani yes bitumbo ele kanga makasi tepi okotanga na longa losambo na sala na bosana lelo ela tindoto ola moyo zalaki elaka lelo na simbi ola muna ele kindelo ya mabanzo nanga ola muna ele kibolingwa baboti nanga. Masumo yo ba jeje ba kondana e Yesu yondimi yo limbisa E sika nazika na lifelo o Yesu yondimi e kulusu Ola mu ya boe na monate Na mokili e zarate Yo kaboke se nyambo lingwa Yesu Ya Yesu nanu e kosate Différence à bola mwanzambe, yanzambe nanu epolate. Cessez de guerre ndenga yo yo, nazwa baku nazwa bakae. Denge na tele mika kaboye, eza bola mwanzambe. Bola mwanzambe. Denge bomoni nga lelo boye, eza bola mwanzambe. Soki boyoki na simbi mbongo, eza bola mwanzambe. Ale kisina nga mwanate, eza bola mwanzambe. La simbi nanga bondo kite Eza bola mwanzambe Na bomite na teki mokongote Eza bola mwanzambe Soki boyoki na boti mapasa Eza bola mwanzambe Soki oyoki na resursa minanga Eza bola mwanzambe Denge na telemi kakaboye Expression bola mwanzambe Na nzoto ya mwana moto Futa yo nini Yesu Nako bate la nyonso bateli Nako pambo la nyonso pamboli Nafuta yo nini Nalingi Yesu Nabila kanyonso yo pesa nanga Mandenge oza koko kisa Nafuta yo nini Nalingi Yesu Eloko nako kiko sala eza Kulinga Yesu Nalingi Yesu Einda towe inde langa tenga Nalingi Yesu Elongo nabana nanga e nalogi Nalingi Yesu Elongo nabasani andako na
Voilà. Ah, na sukuli na savon. Na tie savon elongi. Après, nazo sukula elongi na mai. Na sai la maboko eh. Mokili ezalate, soe.
kaboke senya bolingo Yesu ta Yesu nanu ekosate diferansa bola mwa nzambe ya nzambe nanu epolate cese de guerre ndenga yoyo nazabaku nazabaka e denge na telemi kakaboye eza bola mwa nzambe bola mwa nzambe denge bomoni nga lelo boye eza bola mwa nzambe soki boyoki na voilà. Je comme la zone à souka. Et le nanga vraiment est bimi propre, bimi propre, bimi propre. Ma merci Nabino Nia surtout. Vous partagez vidéo de Colabino, vous aimez, vous abonnez. Et vous salam vraiment bien, bien, bien ma kasi. Et là, je suis en train de faire des visages. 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 Je suis en train ce que longi na eza bien te tan ozo tia maquillage maquillage e ko vanda bien te maquillage e ko zala vraiment kitoko te mais ce que longi na eza propre eza kitoko tan ozo tia maquillage na yo pe eza ko vanda bien merci na bino nyonso tout nzambe la lola abate la bino wana to mona nimba la sima. Non, y'a susko la ki sabino. Gam nanga oya sika oyo non sale la mikolo yo. Non, y'a ko la ki sabino. Ndenge na zo sale la ngo. To partage na bino. Ba o ba na posa na ngo. Ba ba somba. Ba o ba na posa na ngo ba meka. O tike nga message. Na ko repondre bino. To koye bande nini. To ko sala. Na lingi bino mingi. Wana to kuta nimba la sima. Bye, bye, bisous.